Ye nga aza na problème no te. Mm. Aza na problème asindi te. Mm. Tondo sola na jour ezalaki ko Cindy le cœur te. Mm. Nako nakoki jamais. Mm. Nakoki jamais. Natindelaki yo voice bien na téléphone na nga. Nayebi so nakoki jamais quadra okotela Alia parce que akimisa ya gode. Mm. Na maroki. Opublie mpena mandat ya kalamu. Oyoka mpena manike. Esili, esili deya ayakoti. Osiko obimi ba mandat biso mpo ani? Eh? Obebisi reputation ya parquet. Nga apesako ba mandat aloko oyeba lelo. Okutana na procureur. Bokondamne ye nde à mort mpo tondima bino. Bokonde soki eza yango à mort te mpo moto abangaka Eddy Kapend kutu asala 17 ans so 18 abima makambo nini bino bolingi bolobela bato hein? Eddy Kapend asala 17 ans so 18 ans makambo ya Laurent Desire Kabila lelo aza wapi? Lelo aza wapi? Lelo aza wapi? Ntango bakondamne yo à mort te liwa eza te liwa eza te Cindy eloko obangisa bato eza te obima na Fally na nko obima na ye Cindy obima na ye esopi yo eh esopi yo ete Cindy fali yango ondimi kate oyo Cindy olingi osala lokola soki mpe ja obima na ye yango wana esui yo makasi bongo. Bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier Ba invitation en carton na ba fololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Bon, excusez nga, toza vraiment tongo. Na biso na bino, biso toza 11h. Bino nayebi ke toza tongo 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 tongo. Je suis venu très vite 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 vous annoncer juste l'arrestation de Maniké de John de John combattant. Maniké de John, bauti kokanga ye na tongo awa. Bandeko nyonso oyo bokotala biso partout oyo bozali. Manike bauti kokanga ye awa aza na parquet ya Gombe na parquet ya Gombe na TGI Gombe bauti kokangela bauti kokanga journaliste attention Stefano tu vas faire tomber donc nde bomoni nga boye navandi kutu na se parce que Manike bauti kokanga ye na ntongo oyo na ntongo oyo nde naoyebisa bino awa ya même pas 30 minutes bauti kozwa Manike oyi bauti kokanga Manike Cindy le cœur okokisi motema na yo mais moto akosenga pardon aza te Cindy moto akosenga pardon awa aza te eh, naza mongol oui na pa mongol motu monene mabundi mabele ekweya so mpe esa mabele yango eza donc ati na loketo mais Cindy biso a 11h25 moto asengo nde pardon aza te bebe okokisi posa na yo moto asengo pardon aza te mpo manike akosi te obima na fali na obima na fali ata olingi owanga nosepelisa kofi obima na fali naotya nimero ya telefone obima na fali wana kutu moto awanga yango aza te bobima bobima pa bosala pa kitoko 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 yango wana esui yo bongo Sikoyo nde okangisi manike, okangisi manike nini? Po ye alobi kobota etali yo te, salite etali yo te, nionso etali yo te, yo eloko etali yo kaka kobima na Fally. Eh yaya omizui eh Cindy. Cindy oyaka nde boyi, oyaka nde boyi ata olobi nde nini, ata osali nini. Cindy po tomona yo paka oza mwasi ya tembe. Ba condamne manike à mort po toyebi ke manike okende prison, da toyebi. Toyebi ke Manike oke prison po magistrat Tshiamala, magistrat Tshiamala makambo president Joseph Kabila abenganaka yo na, na Kinshasa yango wana. Ozalaka toujours bongo, oyeba kosala mosala na yo convenable te nde ba magistrat mosusu basalaka. Donc, Oyeba kosala mosala na yo normalement te. Yaya, bokondamne ye nde à mort mpo tondima bino. Bokonde soki eza yango à mort te mpo moto abangaka Eddy Kapend kutu asala 17 ans so 18 abima makambo nini bino bolingi bolobela bato hein? Eddy Kapend asala 17 ans so 18 ans makambo ya Laurent Desire Kabila lelo aza wapi? Lelo aza wapi? Lelo aza wapi? Ntango bakondamne yo à mort te liwa eza te liwa eza te Cindy eloko obangisa bato eza te obima na Fally na nko obima na ye Cindy obima na ye esopi yo eh esopi yo ete Cindy Fally yango ondimi kate oyo Cindy olingi osala lokola soki mpe genre obima na ye yango wana esio makasi bongo ebe otaya Sandra Lina mpo Koffi atunaki yo eh basimba eh basimba eh vraiment makambo yango bango basimba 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 simba kutu basimba simba kutu magistrat chamala eh? yaya toyebi ke yo osala no mosala bongo obandi yango lelo te awa ozongi tgi gombe toyebi ke barelation na yo nyonso toyebi ke lelo bokomape manike ka lelo so lelo ake prison te lundi ekorate te akokee prison bokomemela ye convoi spécial soki bomoni convoi spécial eza mabe bozwi ka nini camion ya, ya makala eyaka mpe lelo samedi na 14 heures bozwa ya kende après quoi après l'arrestation de Manike qui me retient nakomi mabe ege tuntama nakomi mabe yo moko tala tshoko yo op etan tala tshoko ta mbunzu ta zolo mabe yana nazwa foto no na publie no lokola bino boyaka koloba ya bato zelo oza sikoyo nakoma opublie bino ofingaka na publie yo oui Stéphane attends une minute ouais je travaille oui donc euh, maniki akoki kokoma fantôme te nga nakoka kokoma fantôme boni différence yana Manike oba oza mvuluzi ba jeu na mwa mupepe mwa muke mwa bato wana batambola na bakisi bango mike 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 wana baye bazwi yo esala oyo te Manique de John ekosala bakangi ye na bandal bakangi Manike na bandal ekosala eloko te eloko eloko eboma moto wana te Cindy oza complexe mono na mona te Cindy e wasko olingi olakisa liya o oh, malia ezali na nsima manike te biso kozala biso bato bilobela po natya nimero natya nimero ti wani olingi olakisa liya ke yo mwasi okangi mama e Cindy osali yo mosala punda mpo manike moto azali na nsima na aza te o Cindy Cindy e Cindy moto azali na nsima manike aza te bozala na epingle numero na epingle numero oyo bato oyo baza mposa obenga bobenga Cindy so olingi oprouve aliya ke yo mpo okoma ozwa badécision mama etali yo na kibombanda na bino Koffi moto abima perdant mpo ti Koffi akoma na ba 65 na ba 75 obanda otrompe na ba jeune garçon age na yo obanda otrompe na babenga bango na ba playboy donc Koffi moto akozala perdant et non Manike et non Aliya mpo na minute wana Manike ozala libanda Aliya ozala na ye na bana na ye donc moto akozala perdant kozala Koffi donc moto akozala perdant eza Koffi Olomide donc etali mutu te Koffi Olomide kende kokangisa Manike bien me moni yo moto akufa aza te yo fo kola yo fo tokola no na réseaux sociaux na 75 ans 78 ans modèle yango Cindy obanda otrompe biso tokumisa Cindy otrompe o kitoko code ya Kinshasa ya 243 eza WhatsApp ya Kinshasa donc modèle yango Cindy abanda otrompe yo mpo Cindy otrompe yo avanda na bolingo te ya bolingo avanda na bolingo te avanda na cas force majeure avanda na cas force majeure mwa mikie mikie ayebiki asungi baleki na ye batanga eh, avanda na cas force majeure yo na 75 okati Cindy ana ovandelo papa omoni mambo mwasi ya verkis asala verkis chance bana verkis bazala misuga nde akosala na verkis libala na 82 ans nde yo Cindy osala ozotrompe na bajeune garçon asimisio mikanda okoyeba biso mpe tozala wana kaka mpona koseka yo Koffi Olomide sepelisa madame wana nini osepelisi madame eh Koffi Olomide wana nini babenga yango nini osepelisi madame wana nini? Osepelisi madame. Yaya, nga na encouragea Manike te, na condamna Manike à tout moment. Mais tolanda likambo oyo na logique. Eza ba voice privee ya ba ndeko bazo swana. Kisi Ndjora azo bango bien que atindaki yango bato ya quartier, eza donc bato baye nango na réseaux sociaux. Eza Manike te, eza bato ya quartier. Alesh, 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 je te salue. Alesh, j'ai perdu ton numéro mon frère. J'ai perdu ton numéro, j'ai changé de numéro. J'ai perdu ton numéro, je sais pas où prendre ton numéro. Alesh, je te salue. Donc, wana nini yango? Wana nini? Wana nini Koffi osali? Modèle yango Cindy obando trompe na ba jeune garçon. Modèle yango Cindy abando kota mibali na Mont Fleury point point okomona ba cousin oyo na omona te koma 750 mikolo ekenda mbangu Cindy na moins de 40 ans yokanisi nini? Eleki ya ezoleka ezoleka so otie 243 ekoleka yango wana numero yango so otie 243 ekoleka yango wana numero so eleki te ngai ayebi te so otie plus 243 ekoleka yango wana numero yango oyo nano na maboko donc so otie plus 243 ekoleka donc Adan soki pe Cindy soki pe Cindy Koffi kote na yo Cindy lelo on s'en fout on s'en fout eperdement moto akosenga bino pardon aza te mpo da toyebi ke manike oke makala donc moto akosenga bino pardon neti nga bozwaka pardon yanga te mpo na manike Cindy limbisa manike na osenga te na osenga te mpo nayebi ke magistrat Tshamala oma mpe manike kaka lelo wana ba jeune ye asalaka oma mpe kaka lelo soit convoi, convoi spécial soit so donc lelo samedi voiture wana makala eyaka Manike akokende mais po tondima osindike yo oza pa mwasi obotoli alia libala ba condamne manike à mort wana nde tondimi yo soki à mort eza te Cindy oza eloko te oza simple boyi yo oza boyi po nini tolinga to encourager Cindy makambo asali nango akolinga azwi boyi moko boye mobali na ye nde boyi na ndako boyi wana akomi akomi ma maîtresse akomi odirige no nanga akolinga boyi alalaka na mbetu na yo no nanga akolinga oyo bino bolingi biso tokotela Cindy tokotela Cindy par rapport à quoi aza boyi Cindy oza boyi oza pa boyi ah, azolesa ngai yango nakotisa mbongo ndenge mpo ye ah, so mpe dignitaire nde mpo ye ah, na kisongisongi nionga mbongo ekota le 22 bafuta nga donc je m'en fous kutu nde banga kesi nde osesa mosu aosesa biso so nyonso ye na réseau sociaux biso toliaka na bakombo ya bato da boyeba yango boyebi ke nga ana na na bakombo ya bato nalala na bakombo ya bato donc so kombo nini ye ana kokotisela yango mbongo nakokotisela yango bana kofiltre information nazosala yango di live dile tala bakangi manike na ntongo me na koti dans live mpo monake naa na état d'âme te naza na état d'âme te nga naota intérêt mbongo ekota Mais Cindy oza mwana musala oza boyi oza pa boyi boyi pa oyo tobenga boyi yo boyi mpo nini bolinga to encourager Cindy pourquoi faut to encourager Cindy aza boyi nanga kolinga boyi na ye boya mobali na ye akoma maîtresse mobali na ye soki oza te alalaka na mbetu na yo na kolinga yango na kolinga yango oh donc Cindy makambo nyonso balobi na grave kutu yo obi okipe te yoka obima eh Cindy na bien à l'époque yango tu étais comment tu étais comment et Fally était comment eh kuna papa Miki papa Miki okanisela nga aza nani papa Miki papa Miki papa Miki papa Miki aza nani bino bokanisi nga banga babilo na bino wana donc tolembi deja masolo oyo soit calme ko Cindy asala yo nini so omoni olembi masolo oyo kokota live na nga te ntango omoni na tie titre ya Cindy yo kokota te okoti mpo oza songisongi so ba olembi okota te okoma te ozape mbala moko to se désabonner oh tolembi tolembi boni lobi nakomelaki yo eza nani yango donc mama ye position navandisanga crampe donc nga na nga koaccepte yango boyi na ye akomema na mobali na ye mpe alalaka ntina chambre na yo mpo ani bolinga toloba vérité te mpo na nini bolinga toloba vérité te mpo nini oh Leslie Elebe. bolinga toloba verite te? Bozolinga toloba verite te pourquoi? Verite etika verite, verite eko changer te. Verite eko changer te bandeko, ata osindi asali eza mabe makasi. Tokolinga te basala yango na bandeko na biso, tokolinga te tosala yango na mibali na biso, tokolinga te basala yango na bafamille na biso ke boyi na yo akomi maîtresse ya mobali na yo, bakomi opesa balwa, akomi okangisa bato. Oh, wana Cindy nde aosala bongo aprouve Manike te mpo Cindy abeyaka kokangisa nde Manike mpo Manike azanga te. Nga nakovanda une année na bino obima ata na porte ya ndako te, nobima te mpo nga amela masanga te, nakenda nganda te. Manike adeya moto ya bakwiti, bayebaki ke bozwa ye kaka. Manike akosala deux semaines te, ata 10 jours Manike alingaka kokosala te. Merci beaucoup. Donc c'est kabongo. Manike okosala même pas même pas 10 jours mpo Manike fake nganda fake omela lopipi. Donc Cindy avec Cindy na sali bon na kanisi Manike mpo na ye aomona lokola osali Ali ya pasi mais Koffi penza. Te diso na pesi yo raison. Na pesi yo raison. Po ti mani ti Cindy akangisi eh bozala fongola VPN eh, na rappeler pardon na bosala fongola VPN. Ah faux VPN. Oh, bino bolingi donc bolingi tobanga donc tobanda tobanga Cindy boyi tomoni Cindy nde aye boyi boyi Cindy aye boyi boyi Cindy boyi babrisaka libala moninga boye te bolinga bokotela Cindy wana pourquoi so babrise libala na bino bosepela nango soki babrise libala na bino bokosepela nango oyo nde oyo Cindy asali Aliya bokosepela nango poti allo Ouais, bonjour. Bon, bonjour papa. Oui, eza ngai Non, c'est pas ton père. Saint de tout fin mwana Joburg mais nakoma na Allemagne nayebi yo bien. Ok. Non, je suis en train de travailler. Reste Oui. calme. Oui, nalandaka ba live na yo alors nalingi kaka na contribuer na sens ya boye ye Koffi Olomide nde la première personne oyo ofutaka bato po bafinga baninga ozo comprendre siko par exemple aza na motu lokola Nyamakor. Nyamakor afingaka bato bamabolo ya bamama na bino na Oui, c'est mon papa, papa Chara Congo, c'est mon papa. Loba. Pardon? Te loba mutu moko tula so Chara Congo papa na nga nde na confirmer ye. Sikoyo ya bango sikoyo nde ezoswa bango mpo babanda kokangisaka bato. Internet, YouTube ebebi ekomi na ba injures mpo na Koffi Olomide. C'est Koffi Olomide qui paye les gens mpo ba insulter ba mosusu, bafinga bato tout nyonso oyo bazosala succès lelo na, na Congo wana. C'est Koffi Olomide aza auteur ya makambo tout nyonso oyo oyo ezose oyo tozobenga insulte. C'est Koffi Olomide. Ozo comprendre? Mpo na ye alingi bato baloba mpo na ye te. Ye alingi sikoyo batu na ye bafingaka batu tala mutu lokola nyamakor azo finga n'importe qui ti na ba mama ya batu ozo comprendre ye bazo kangisela ye nyamakor te mais ye sikoyo ake kokanga mwana mwasi c'est koffi oyo akangi te eza kutu ata Cindy te ozo comprendre eza koffi mutu akangisi manike ozo comprendre alors soki balobi obima na, na Fally Et puis yo papa mukolo bongo ozalaka te mutu abima na ye kala est ce que mabe eza wapi wana ye Koffi ndenge aza wana ye akanisi ye nde abandi na Cindy c'est du n'importe quoi nde makambo kaka nalinga naloba nde yango wana ye Koffi akoma media YouTube ebebi mpona Koffi Olomide ba injure mpona Koffi Olomide ozo comprendre Oui, merci beaucoup. Okay. Glody Chita motema ya Pacho Panda promotion ya Ferre Gola esilaki lobi ntango abenga pa na appel vidéo donc olingi oyamba na yamba na appel mais na appel vidéo bolu ba manque respect bo numéro yango yango na épingle Glody Chita ya motema ya Pacho Panda promotion ya Ferre esilaki lobi le 3 bafuta mbongo le 3 janvier le 3 février esili donc Koffi Olomide Nyamakor awuti ofinga Nolly Tambu ba betises donc yo batu na yo baza na droit ya ofinga batu mais ya yo baloba verite ke babima babima na confirme babima allo Allo Ouais, diminuer volume à télévision. Diminuer volume à télévision. Ouais, allo toyoka. Boni Bien, bien, bonjour. Yaya diminue diminue esanga tu makelele. Oh Oyoki nga sikoyo? Diminue nyonso, diminue nyonso. Eh, na diminue nyonso, oyoki nga no? Loba. Oui, nalingi napesa mpe mwa avis na nga mpona makambo ya Koffi oyo, makambo Koffi Olomide azosala ezalaka te. Soki bandokize oloba, toza na droit ya koloba. Koffi Olomide makambo azotinda banyama kora bafingaka. Oyebi yo Cindy yo vraiment oza zoba ya Cindy. Soki ekanisa Manike, okasi okanisi Manike, mwaka ndenge atika Aliya nde mpe kaka akotika yo. Elobi nango ta nene oyaki boy. Oye mpe ozui libala moninga ata soni mpe te. Yo na kikala na yo ndenge ozalelaki yo Cindy yo oyaka mpe neti o humilie Fally neti Fally akolala yo te. Soki Fally alalaka yo meme nga ngunda aza na ba doute mpona ndenge oyelaka nkele ndenge wana nazo ndima meme pas que ye alalaka yo. Eh, na saki ozalaka na wana mbi buka baso pena ba tache na ngai ya bo mwana esili nga kaka boda makolo wana ezalaka misisa wana alelongo mais nalingi naloba na bino ti mais bouro mpe alekaka na bosolo na politike atangaka kobima na obizwa mosa kofi okanisi te mpo ani soma ndike toyaki wana bavosi fo banda okanisa mpe nzora aza lokola lokola lipopotami wana mpo bana na nzora mpe tabimi yango na internet so okanisa manike mpo ani Nzambe bakoka kobundela manike ndenge moko alobaka nzambe bakoka kobundela ye kofi koko da nzombo mukolo mo ya buzoba tata zoba ilisi aza na raison yo tozomema nyonso na réseau sociaux to kasi osali nde boye bato basoma miziki na yo papa zoba e tala nga papa kofi ozoba okufa mokoni na 70 ans mpe bato nzambe nasengele vraimen liwa kufa yaya papa baninga osengeli liwa nde nini oho tosengeli liwa te tozalaka ya kola sinza bando trompe biso toseka ye Leslie Elebe. Leslie Elebe, je te salue. Boni Flora Elebe. Nalobi hein. Bino nde boza boye. Bovandi ya bozoloba loba nene ya nene ya nene ya nene ya makambo Cindy asali so asali ye bandeko na bino bolingi bosepela nango to ngai bande camarade na ngai Glody Chita aza na libala nde ndeko na ngai Flore Elebe aza na libala mwana mosala na ye aya ko tromper ye mama tokosepela te botikoloba bongo parce que ezwi bino te ya baninga ezalaka bien ya koloba mais bino mo bokoka yango te te lelo napesi napesi nani yo el conforta napesi diston raison papa soni boye mpe motema esuka papa soni boye motema esuki mpenza kofi wana nini ongo okokisa sentiment madame Cindy boyi tomona ye nde aya boyi aya boyi mpenza boyi boyi mpenza aya pa boyi donc ana eloko ba biso te mpo tomona nde aya boyi tomona nde aya boyi briseuse de foyer abrise famille foyer ya moninga briseuse de foyer nalinga bino te bato bobrisa bafoyer ya bato briseuse de foyer je n'encourage pas ça moi je n'encourage pas ça babriseuse de foyer lokola Cindy oye mpo olingi otya mapeka mandiki okoma elilingi na nga bokondane ya mort mpo makala toyebi ke mandiki oke makala omoni makala toyebi ke manike lelo kaka oke makala mpo toyebi ke magistrat Chama aza kuna komapeka lelo bandeko nde boye ko oyo aza na doute bokotuna dossier ya manike kuna eza pa magistrat Chamala boye magistrat Chamala camarade ya Kofi otango azalaka na Gombe aza président de la république ebengana magistrat Chamala na Gombe azongisi trouble oyo président Kabila abenganelaka ye ya naza na live te naza na live nasilisa live osili yanga bavoice oyoka bien na na live donc lodi citala moto ya kobrisele nga foyer na oyo esika totombola kaka boye mpo na vai na se tokobambe baoyo tobambie oyo na bambie bassin yaya bongo yo Cindy obrise foyer tu as brisé foyer ya moninga ah tu déranges tu vas casser mon histoire obrise foyer moninga Cindy Fally aleka aleka yo na bandal na tunnel ya bwete owanga na po ya nini na tunnel ya bwete yo na fi ya tunnel yo bazwa na tunnel bokati bazwa wa bazwa na tunnel bazwa na tunnel ya bwete na tunnel oyo ya batrésor mukuna mwa eloko moko ezalaka na vite fait oh Cindy olingi mpo owangana mpo ya nini baleka Yolande Lomboto mon ami bakangi ye bakangi sere na bino ya bandal. Yolande Lomboto mon ami ya depuis depuis waka na Angola je t'aime donc bakangi ye bomandiki okokovanda eh, fo vanda fo zala ngati obattre record battre record donc nyamakor afingaka bato kofi yo mo oza exemple te yo ozala na nyamakor nyamakor afingaka basexe mama bato na réseau sociaux soki ozalaki ozalaki mayele ozalaki responsable ozalaki homme qui se respecte l'homme qui se respecte un homme responsable oyo aza na bana olinga nyamakor aza pembeni no te parce que afingaka ti basexe bamama bato mais yo obetelaki maboko ozwi diske d'or na oyo lokuta na opesi azotambola tambola nango est ce que yo oza mutu malamu kofi yo oza mutu malamu kofi botya mpo tondima bino mpenza manike condamné à mort soki bakondamne manike à mort te boki ovandisa na makala kaka nde bosalaka yaya Cindy toza pe kaka nga so na vandi année oyo Cindy omoni année oyo nazala luka remplaçant frère Mike Kambayi yo remplacer Cindy Cindy année oyo nazala luka remplaçant ya frère Mike Kambayi yo remplacer so nana eloko osala te na bando rappeler yo ka chaque jour nde yaya leka donc Cindy lorsque tu parles de Koffi Olomide il faut avoir des modérations Si en RDC, vous ne connaissez... Ah, ah, arrête-moi des bêtises. Là, tu parles de qui De Koffi Olomide De quel RDC Parce que toi, tu es de quelle nationalité Tu veux parler de quel RDC Quand il fait de bêtises, des bêtises à la con, là, il ne se respecte pas lui-même. Pourquoi payer son respect Faut y se respecter. Pourquoi doit manquer wa raté Pourquoi doit manquer wa JBT Bon, le Ba wera na ba JB na Koffi na aza mukolo. Date yo manquer pe wera. Date yo manquer JB. JB aussi aboti bana ebele na ba mama ebele. Poni toka ko manquer bango te, poni toka kolobela bango buzoba te parce que parce que respecta. Aza buzoba esila eleka, toya kokuta bango na buzoba te. Toya eh mama ye makolo ya nzambe na banda boye. Toya kokuta bango na buzoba te, to manquer bango ndeni. Tolobela bango mabe ndeni. Koffi aza tout le jour na ba scandale dans des bêtises. Dans des bêtises. Abeta mwasi ba fesses na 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 mabe. Afina libele nde mabe. Apesa bisou nde mabe. Tout dans des scandales bolingi tolobela ndenge nini. Tozolobela ye na oyo azopesa biso. Tozolobela na oyo azopesa biso. So apesi biso respect tozongisela ye respect. So apesi biso buzoba tokozongisela ye buzoba. On donne que ce qu'on reçoit. Boyebi yango te. On ne donne que ce qu'on reçoit. Pourquoi wera toya kolobeli na ba bêtise te? Pourquoi pas JB? Pourquoi nga bola olobela nga pas moyibi? C'est sa vie, eza vie privée na ye te. Vie privée na ye eye na réseaux sociaux. Soki ye moko ye moto aye nango na réseaux sociaux. Parce que ntango Manika atindelaki Kisi Ndjora message ezalaki privé. Moto aye nango na réseaux sociaux na Instagram. Instagram certifié ya Koffi Olomide, c'est Koffi Olomide, c'est pas nous. C'est pas nous. Bo pousser mayele na bino toza bazoba te. Toza bazoba te. Ta vie privée c'est à la maison. Soki vie na yo oye nango na réseaux sociaux ce n'est plus privé. Nde bovandi wana nayebi ba vie na bino te nayo obeta yango te. Boyebi ba vie na nga te bokoloba yango te parce que boyebi yango te. Mais soki nga moko napesi indice ya vie privée na ngai oh bino bofinga nga chaque jour eza pe makambo privé ti to bofinga nga moyibi eza likambo ya privé ti bo bofinga ngo ndeni bofinga nga ngo ndeni po ezalaki affaire wana affaire etourne mal mais bofinga nga ngo chaque jour ati wapi yango yo te Nicole yo yango te sikoyo yo olobela nga nini Sikoyo ya nga nde l'etat public ya Koffi Olomide nde prive nga na Koffi Olomide nani faut garder vie na ye penza ezala bien eyebana te tout le monde a ses problèmes biso toza ba problème na biso faut oyeba gérer tes problèmes à l'interne Koffi Olomide moto alingi makambo privé na ye parce que ntango Manike atindelaki Kisi Ndjora message c'était en privé ntango Kisi Ndjora azoloba yango bien atindelaki yango bato ya quartier na te en privé Et comment bako réagir en public? Poussez votre intelligence. Bino bokanisi biso tozala ba bête ou nde tozalaka na réseau biso tozala mayele te. Na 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 kosa bino. Yo ndo moto esa bango tanga na lycée. Na lycée oyo mama Denise atanga. Biso nga pe na tanga ya kama na Yohan Lomboto. Toza ba bête te. On fait de blagues, tokenda nango na ndenge communauté elingaka, mais on n'est pas bête. On n'est pas bête tout ça ba études. Quand vous parlez de vie privée, boyebisa nga. Vie privée eye réseaux sociaux comment? Est-ce que journaliste moko moto akendaki kobimisa yango na réseaux sociaux, akendaki kobimisa yango na Montfleury kuna aye nango na réseaux sociaux, ou c'est Koffi Olomide lui-même? Ou c'est Koffi Olomide lui-même moto a exposé na réseaux sociaux? Donc boza eloko ya loba ya bato te. Omoni ke awa balobaka ba vie ya bato, desabonne toi. Nicole Momene soki okomi susu je te bloque. Eza page na nga lokola oyebi ke page elobelaka ba vie privée ya bato, desabonne toi. Comment oyebi ke moto makambo ya malonga alobaka te, alobaka ba vie privée ya bato mais tu es là oyo okoma oyo okoma soki pe super fan pamba. C'est anormal. On n'a pas dit que tu étais bête. Vous avez dit quoi? Parce que quand tu me dis respecte Koffi Olomide, si il faut parler, nakoyoba na Koffi Olomide ndenge ya opesa biso, on ne donne que ce qu'on reçoit. Tango ye azopesa biso bassesse, nakolobele na bassesse. Azopesa biso bassesse. Combien de temps Koffi Olomide osala ba scandale? Moi je condamnais des histoires ici pendant une semaine. Maza mutu, mwana nini akolinga papa na ye na ba scandale répété pendant deux années. Ba scandale ya soni. Ba scandale ya soni ya humiliation. Azo humilier ka mwasi, azo humilier na bana na ye. Bandeko, nde toza boye bana na biso bakokola. Un moment donc bongo po aninga alinga ofinga ba bêtises te alinga kofinga ba parents bato te parce que je sais que un jour mwana nga otala nga ba mais maman c'est quoi ça? Eza na sens te. Nicole kende bye. Kende. Ta tshoko. Eza na sens te. Koffi Olomide ne se respecte pas. Boyebisa nga. Koffi Olomide mwasi oyo Cindy alobaki mwasi azolobela Aliya. Oyo aza mama bana na ye. Ata pona respect, ata nde bazala lisusu te pona respect na ndenge Aliya aboteli ye 3 enfants, avandeli ye 28 ans de fidelite. Otika makangu na yo alobela mwasi na mwasi oyo yo aboteli yo bana misatu, ovandi na ye pendant 28 ans avec beaucoup de légèreté comme ça? Nalobaka kaka boye lokola moto aza na pema ya navandi mpe na position mabe mais nalobaka kaka boye. Nalobaka kaka lokola moto aza na pema, nazalaka na pema te mais eza elobeli na nga. C'est normal. C'est normal. Boyebisa nga sikoyo Koffi Olomide. Donc okanisi nini nde bokangisi nani toyo senga bino pardon. Ndenge to nde nde otie bongo toyo senga bino pardon. Non. Eh, nayeba nango bongisa suki te yaya. Nayeba bongisa suki te. Oyo eza yango facile neti likambo ya manike ye boye. Nayeba na ntina kotia maquillage, nayebi botia maquillage te. Mona nga atia maquillage. Natia maquillage te mpo nayebi otia maquillage te. Nayebi na bobongisa suki te. Oyo eza facile na tie boye. Yango nga na boya tshoko mpo nazala na ba tampon te mpo naza kosala nini te video te fo natiaka fond de te. Nazalaka na poso na nga yango. Nayaka na poso na nga yango. Soki mpe eza kubuka, soki mpe eza kubuka te bino nde moto boyeba. Donc Koffi Olomide oza tata soni. Donc ozo merite pe respect pe te. Ozo merite respect te po yo pe ozo pesa biso pe respect te. Opesa biso te to peso nde nini? On ne donne que ce qu'on reçoit. On te donne que ce que toi tu nous donnes. Ozo pesa biso bassesse tokolobelo tokolobelo na beaucoup de légèreté. Eza eloko oyo ozo pesa biso. Ozo pesa biso ba valeur te. Lelo papa Wemba azala lisusu te yo moto faka kozwa place ya papa Wemba. Mais toujours dans des scandales, toujours dans des bêtises, des bêtises à la con. Et tu veux quoi? Vous voulez quoi? Naotika Koffi te. Naotika Koffi te. Po so omoni ko naotika Koffi te, c'est désabonner na page na nga so nga na bloquer yo. Ok? Na bondela ba abonné te. Nalobi bien naotika Koffi te. Nazwa plus de 300 ou 400 abonnés par jour. Donc na bondela ba abonné te. Soki omoni ke nakotika Koffi te olobi na bloquer yo ka sikoyo. Bakoyoka ba ba mike ti. Ba JB pena ba ba mike, ba Fally ba ba mike. Bakoyoka ba ba mike, ba Fally ba ba mike, ba Ferre ba ba mike, basala ba scandale oyo Koffi asalaka. Tomonaka Fally basi bazomata ye na podium, ba na posa Fally asimba bango bazozongisela ye ba fesses, mais Fally evite toujours. Bokanisi a evitaka pona nani? Invita pour sa femme. Ayebi ke mwasi naza ya motema. Mwasi ni lelo ko comprendre ke eza fan, lobi eza fan, lobi ebetise libaku. Invitaka pour pona apesa mwasi na ye respect. Bokanisi ezalaka pona nani? Ezalaka pona nani? Basi oyo bamatela Fally na ba derrière ba mosusu batia mabele boye. Ti Fally azongaka sima wana eh eh azozonga sima alingi te a toucher to asimba ye. A respectaka mwasi na ye meme de loin. Est-ce que mwasi na azala na ba conseils nyonso Fally abetaka? Mais de loin ayebi ke naza na mutu moko oyo na partageaka na ye vie na ngai, nakoki kobanda ko humilier ye à tout moment. Joyeux anniversaire Elena Cabs. Cabs. Joyeux anniversaire à toi. Oui, na affirmé propos manike na nkopo esali Cindy pasi. Qui se sont piqués connaît l'affaire. Pour na ngai nakondima te Cindy ndenge aza bongo aza à fleur d'âge basa 50 ans babota Cindy n'a même pas 40 ans mais Cindy aye na réseaux sociaux accepter babenga ye stérile babenga ye kisita accepter yango oyo mwasi moko te okoka koaccepte yango akozala toujours na espoir ke nzambe osala quelque chose ye aaccepte yango aux yeux de tout le monde mais eloko eloko Cindy akangisi Manike mpo ka Manike abima na Fally mpo ya minene kutu oyo Manike alobaka na ye afingaki basalite wana Cindy abi wana etali ye te vous voyez ça normal oh mponi bolinga eloko eza anormal tokomisa yango normal eza anormal tokomisa yango tokomisa yango tokomisa yango normal te je suis désolé je suis désolé naobenga motu moko abengaki je suis désolé Je suis désolée. Allô Allô, Kate Oui, bonjour. Bonjour, maman. Bon. Bien. Et position na vandi. Eh, yango Cindy mpenza ata Cindy bobima. Nga mpe na confirme bobima. Babima na yaya, babima. Yango osama babima asala makambo na nga afali yango linzanza loka afali yango mikate likambo oni est ce que na likambo oyo mpenza moto akangisa eza manike to njora c'est ça oh donc comprendre congolais te yango kolingaka afali yango te to nini eloko eza claire moto akangisa eza njora ata kutu nzela ya poto yango eloba nango manike njoko oke poto te te njora moto aboma babia oh. Oh, likolo ya crèche to confirme biso nyonso toya nsima manike likambo yango nini manike adekonaka na ye toboyi te manike mpe naza mama na deconner manike so aloba dekonele yo okobunga na nzela obanda okeka pela obunga ose retrouve na rond point ngaba manike azalaka ne bongo mais sikoyo nde bamemeli yango yango te nsinzi oh bonga kuna Kaka nde po ozalaki na wana ata Fally alobi ke o obima o soki Fally kutu te Fally abeta yo daka akipaka Wanda kuna bobima. Babima yaya babima na ya mobali babima. Mutu penza bozoloba kombo ya mutu bozoloba a repondaka ne bino te akipaka te. Bako finga kuta grave ba finga finga wana obima to repondre oyo kaka nde okobimela biso na teinture ya jaune soki ya chocolat na mutu. Eh, Cindy bobima point barre. Babima kobima nde babima Cindy obima na ya mobali obima na ye na ti na tu yo yo obima so na tunnel obima na ye Cindy lokola yoka kobima na ya mobali moto esali yo mpasi Cindy je vais te faire chier cette année obima na ye obima sikoyo nde yo kofi okangisi manike mpo osepelisa madame Cindy mpo na yo mpo madame Cindy oluka prouver alia mama bana yo on va jouer ensemble nene ya nga nalali une heure ah une heure ok pa nga mpe naokata yanga kaka sikoyo naokata dans 5 minutes donc nayebi koannonce bino kaka arrestation ya manike nde bakende ye parquet kuna toyebi ke bakomape ba magistrat chamala wana toyebi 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 maintenant na poso kitoko ya bato bofinga nga poso kubuka bokosi ya bafi ya coko yo hmm. nabi eh. Cindy le cœur toyebi ke bamape manike toyebi. Toyebi koke prison, toyebi. Awa, moto osengo pardon aza te. Prouve biso. Bokende na tribunal bo condamne Manike à mort. Po Manike alobi ke obima na Fally. Bo condamne à mort. So à mort eza te. Ata Manike asali 15 ans na prison abima. Po Eddy Kapend asali 17 ans abimi. Mimi ya seki. Ok. Mimi ya bakangi ye déjà. Bakangi ye déjà na tongo. Donc, bokanga ye. On s'en fout. On s'en fout. Toyebi ke Koffi moto alinga sepeliso. Wani cadeau apesi yo ya 2023 bakangelo manike. Ezwi te. Ezwi te. Ezwi te obima na ya mobali obima na bana tunnel ya mbangu mbangu petit tombo ya lokolo. Ya mbangu mbangu pa tombo ya lokolo. Obima na ye. Ata owangani conscience no eyebi. Okosa ba wa sikoyo kezonga mpe yesa biso lobe na bino nini nakokangisa manike elilingi na yo elilingi na nini nakokanga manike yele o ye sindi ye ye sindi mwasi incapable ye sindi mwasi incapable wa kado ya saint valentin nde bapesi yo manike donc kofi oteki mutu ya manike nde bateka mutu ya jean baptiste mpo na mwasi ote kofi oteki mutu ya manike wa kado ya saint valentin eh? Ye Cindy ye bakangi ye ye Cindy ye wani azwi te bebe to considere yango te tape sous forme po to mono amwasi kangisa nde alia to loba ko yaka Cindy yaka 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 Cindy po to mona opa ovanda libala Lekisa koffi lobi na emission aloba pake aliya na didistone bobosana nga na vie na bino wana tondimi yo po tomona po oza mwasi pa Cindy wapa mwasi ke yo nde okomi mwasi ya koffi lekisa koffi aloba bongo lekisa koffi mabe ya minene ya nga moko napesi yo te napesi yo te ya nga moko yanga moko ti robe ekokita te yanga moko robe efanda a robe ekokita te yanga moko ya napesi yo te yo zwa yo ya mikie yanga yango eza ya minene nzambe asala biso lolenge ya lolenge bata mikie baza bata minene baza donc bokangisa mpe kisi njora ti bokangisa yango te mpo moto apublie audio wana na réseaux sociaux eza Koffi bato ya soni nakeno ya mona olobwakela bino ba image mpo ngai naza awa mais boyebi nga mpe naza awa mais naza mpe lisusu kuna na kati ya parquet nde naza awa naa mpe na kati ya parquet lisusu to bato bwakela bino ba image ntango baniki okee prison mpe nakosala bino sini mpo okende na ye kokende nde okende sindi toyebi kokende taka tokonta yango te eswi na biso te eswi biso te Cindy eswi biso ata mokie te nde bokenzi manike prison eswi biso te eswi biso te nde basi soki eswi biso te yebisa nde kofi aleka na télévision aloba Didi Stone tu n'es plus ma fille na bannir yo wana tondimi yo tanke asali yango te yo zero ti vundu boyi mwana mosala boyi simple boyi bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec diven ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te vous êtes trop amoureux du pays wow!